Congo Mosika Musique en direct de Kinshasa où je me séjourne depuis bientôt une semaine en provenance de Gabon où je suis resté quelques temps aussi. Donc Congo Mosika Musique, nous sommes à Kinshasa et je profite durant mon séjour pour avoir des interviews avec certains vieux de la rumba. Ce soir, je reçois Yossa Talouki, ancien de Empire Mayopi. C'était Bakuba Mayopi. Ensuite, le vieux a disparu. Mais avant de parler de l'histoire de Bakuba, il a d'autres choses qu'il a vécues. Il va nous raconter ce soir. Madame, mademoiselles et messieurs, bonsoir. Bienvenue dans notre émission Congo Mosika Musique en direct de Kinshasa. Je suis à Bandal, dans mon quartier, à Sinkin. Je suis à côté de l'avenue Patou et l'avenue Ntanga. Ce soir, j'ai ça, vieux Yossa Talouki, qu'on appelait Jossa. Vieux Yossa, bonsoir. Hein? Bonsoir, bonsoir, mon petit. Oui, magie Internet. Ton nom sur la de loin. Vraiment. Tu es au Monayo. Oui, Batembele na Yamba. Et ça, Batembele na Bamonte, na Putain, Bamonte. Tu as trouvé fan à Monayo. Vraiment. Non, on a vu qu'on a télé, ma revue, et là, on a eu au Monayo. Vraiment. Mais puis tout ça, trop cultivé. Ton histoire, surtout histoire à Rumba. C'est la plus belle histoire. Il y a République démocratique du Congo. C'est notre musique. Donc maintenant, il marche depuis il est les en a fait. Alors, au départ, on a retourné à Vieux. Yoto Ebakiyo, Ngana Ebakiyo, la orchestre Bakuba Mayopi. Mais histoire de l'Andi, nous avons rempli Bakuba Bilo Mobanda Kango. Un peu plus loin, au Lecan la Grand Makiza. Un peu plus loin, au Bétan la Lisas. Au Bétan même le bleu. Diamant bleu. Diamant bleu. Alors, tu mets rapidement l'histoire là, yo, botami l'angirgi, au col l'angirgi. Voilà. Alors, tant qu'on bandit musique, premier groupe là, on a mené les acquis. Groupe à mon nez, pendant que le monde est sur l'angirgi, dans la baba, on a sur Yakata. Beaucoup la Kovana, beaucoup le Machamina, Kovana Yakata. Père Nazaki na guitare. Donc là, Nassima, on a dit ça, Simba, on vient de la ville. Si on vient répéter, on est très intéressé. Il y a mais je m'intéressais beaucoup à la guitare. Je me suis dit que Simba guitare. Tinga mon a fabriqué guitare. Il y a Manzana. Papa, nous faisons des bruits en démoinant. Beaucoup le dit, papa, c'est la guitare. On a dit, papa, faut qu'on ait la guitare. Il y a besoin de guitare. Dès que tu as dit biso, tu as dit que régler la guitare, tu as dit que santo. Tu as dit que papa biso qui santo. A aidé biso. Tout ça le groupe na biso na ngiringiri. Na yangambi na shaba na point. Combo nini? Tu es en combo, tu es toujours répété, les places ça m'a découvert. Il faut ça na makanda, bien ça na makanda. Alors à ce yawana, tu as yoki biso. Toujours répété. Donc le groupe a soana, il y a un peu de babima qui n'a dit ça. Ah, voilà, banane. Kimbokoto. Basi soana makizara. Kimbokoto, Porkito. Le chanteur, Bopol Manchamina, Boya, Dizime, Basi Ngiringi. Baba Kusela Mamogo, na Lukumbe, le pasteur Yobanek. Dans ma connaissance. Puis, Majeda aussi. Majeda, un peu garçon Guigui. Un garçon Guigui, Majeda venait chez moi, parce que je n'avais pas moi avance. Majeda ne pas n'angaï, nous avons laissé commencer à tcha-tcha-tcha, tout ça. Ça m'a découvert le biseau. Ça m'a donné un pas na bangona. Makanza. Sam Mangwa. Voilà, il y a déjà professionnel. Asola ma soit dans tous les signes, on a répété nzembo na tout ça. Je me ressens. Ameninga super via Romano.
Armando Ali batteur. Armando a saxophoniste. Ah, saxophoniste. Samba Kula. Yem ta salaka. Salaka Jérôme Alépo. Garçon Matadi. Alors, tokena Sam. Tu vas nous répéter, boy. Comme eloko yo vie Armando banangai. Na tira ka yoka moté. Abina Sam, le petit joue bien. Mais il a la nervosité. Le vient en dernier, si vous avez nervosité, tu vas Nico, quand il joue. Calme, on est comme tout à fait on est comme la guitare. Mais si tu veux la guitare, c'est pas bien. Ça va tout éviter le quoi. Bon, tu répètes c'est là. Si on est barreau, tu vas que poto, na pas. Tu seras que poto, na Givano, na Fogis, na Vieux Gérard, et saxophoniste. Là, tout ça, on a 68, 67. Oui, 67. 67. Ah, ça me passe à faire sa populaire. Ça m'a dit non, tu vas faire beauté. Alors, le éditeur, tout ça, intéressé, le commerçant, est-ce que vous avez un guitariste avec tout ça? Vous avez dit, Batoyo, bazaki en Afrique en fiesta, le peuple, batiki bango, babi basa atamwa nzoti. Ah, voilà, c'est comme ça. Ouais. Babandi. Si tu vas nous répéter, na Fokombel, ou comme le loyo, Mbango. La deuxième femme, il y a vieux Roger Zed. Tu vas nous répéter, mais place, mais quand on a bamisho na ko sepena bango ngati ngembo na bango talaka bango tout ça ne ko mona misho na sepela ki ndemba makasi na misho na zangi batika alors de pasteur peut-être Fogis parce que makamunyo so c'est misho na accompagnement zoma na sepela bango na ba joni ba tout ça bon arrêtez merci na no sanjema ça va nzembo. Moi, 4 chansons. Moi, j'ai 2 chansons, mais je n'ai pas 2 chansons. Comme soliste. Mais je n'ai pas été solo. Et il y a des gars qui ont accompagné Polyval. Si quoi, c'est le Banzembo, on a écouté. On a habitué Banzembo. On a petit mot dans l'académie de Beaux-Arts. Voilà, on a tout. Mais tu as un millier. Solo, Mimi. Dans l'académie de Beaux-Arts, pour tout ça. Non. Faut que tout le monde se laisse. Si vous pouvez baptiser mon combo, il y a un missionnaire le baga. Il y a un coup de bâton pour que ce baptisard est mis. Parce que Johnny, moi, il y a un soliste. Et ben, vous savez que c'est au Betaki. Et tu as aussi boule pour l'orchestre. Vamos dire, là, comme le problème n'est pas là, Rochero. Si ils ont bien été tout monter comme Makizara Modi. Tout monter Makizara Ngana Ngati. On est sur Ngai, n'est pas sur le plus bon dingeni. N'est pas sur un diamant bleu. Pour ça, ma mémoire, Banzembona, on Ngana Kumba. Avec Takiaye, pas de l'île au sol, pas tout de l'île au sol. Le gars là, Givana Lumaguna, Soli se penza Bazwaki, Bata Givana Baniko, Azo Penza. Azobimisa on a ndenge penze kokite. Ti ça maintenant pas na pas quand ndenge ça mazo kuke na ya kutena na abisi patron na sana petit na moko botanga na academy yoka ka Banzembo. Chai na diamant lo komona aka trou wana Givana ko bongo. Notamment Bezak Susu Denis le sol. Le rond Denis so azo pela non tata wana tuka tilelo. Elo ka sala ngai. Il y a un projet dans la salle de musique. Il y a une classe. Après, le nom ça nous dit bon, ça va bien, vous vraiment bien. Mais c'est là comme ça, sérieux. Ça m'a écouté sur Banzembo, le Betaki, et on a nimi aux alana, que c'est diamant bleu, ou épaulé bango. Après, c'est hors de l'équinaille. Dans l'équinaille, Jeff. L'équinaille, on s'occupe de la pétition. Les Rwandais sans aïe, sans aïe, n'a vu trouble de peau. N'a vu trouble, n'a kota goma ville moyenne.
Wa mana bilamba ba ni suna Ba mana bilamba. Oui, tala. Porque mbongo na mutu. On peut le pas mon. Ba para na bisu be ko na ka ko la ko. Tuam bana mike. Bon, lupango ele. Parce ba bien pour penza papa na lâché. Faut se convaincre papa na. Même si des il a le beau promalité. Atindi mutunaye moko. Ayeti na ndako ko sa papa 60 zaï. Yo zo qui sont. Na lo 100. Ya zi 60. Malheur na ngande yango wana famille ininga ko ngindo ale tata na mako ngindo ale mbongo le yemboko apese biso te monga mwana bona boy ça wana ki makamuna bango par après nyamambre fonctionner bango na moko bazo yokana te Partenaire wala banana. parce René Moreno Vietamar Wala na continental. Azara kuna. ali kuna Tamar moi bele ba vie wana ba Attention, entre parenthèses. René Morino on a toka kilingi. Balobi apesa banzembo ebele na bato. apesa banzembo ebele. Na ba Grand Calais. Grand Calais. Apesa Pataboulé. Apesa pepa ya Franco. Apesa même Franco. Histoire ya Franco nous na émission yango oseka. Ah ouais? Ndenge kana se retrouver kwa pesa nzembo pa ya grand maître. Ah ouais? Peut-être sur la histoire. Donc entre parenthèses. Donc on est dans l'histoire à René Moreno. Très bon coup. Le banana Franco c'était quoi? Alors moi si avec Obota. Moi c'est Moreno. Moreno avec Obota. Moi si pour bima, faut foutre maternité. Que ne pas rechercher yakado. Explication. Que ne pas grand Calais coup de grand Calais tala yemo coup de na mona ate. Faut la ne pas place au milieu là pas momi. Pour que joueur pendant. Amoni mwete moi si faut bima au milieu no hôpital. Idée il est bon. Tu connais que déjà côté la grand maître. On a côté la Franco. C'est au cours ngai. A que pe on côté grand maître pas pas na. Aí a PC mbote a se présenter. Ngai René Moreno wa. Ngai René Moreno na pesa nzembo boye. Tete na pesa pas Rotelo, boye na pesa pas grand. Sikoyo. Grand maître pe lo kasaka Maurice. Abi Polina. Azobenga moi c'est Polina yaka. Yako yoka mutoyo. Bato bazomonisa biso pasi ya bazomelisa biso mai te ori moto apesaka bango banzembo yeyo ya kotala moto yango yeyo mwasayonene tala moto apesa banzembo monika moto mwasi na aza l'hôpital fo abima mwasi fo abima nakepa ya Grand Calais aomona te rochero mbongo yakalobi Abinabuso na kulitu na yao kusalisa. Waswe na Franco tizile, Franco kutina na shamba, zumbongo, pesi. Abini Moreno. Musa ngango kustere. Sala nzemu pona. Ngo sala nzemu na silo angai. Abina ko meka. Moreno kena. Tongo tani masapi. Ayi grand. Bon, nzemu na nali panga te amoti. Nzembo moko na posa nyango. Soit assez la grand maître des chansons. Il y a bien là. Bien. Zomo. Patira wana pe ba yoko. Bah comment va pire? Ba pire. Zomo. D'accord. Comme ni Rochero, non Roche, Viero Chabetaka, René Moreno na concert moke na tipka. Ba wela kini. Kaba mbona ko senga kati. Banzembo mbongo wazopesa, banzembo azopia. Sikoyo Moreno aligina paya grand maître. Abiyo pe de balia ba mbongo ko sena mbongo te. Amelisi Moreno masango Moreno puta bikeno ko sena mbongo na yo. No, amelisi masango. Kena yo ka sango ko sena mbongo na yo. Pona ko samusa. Tabule. Siko Moreno ye na concert table ya tipka. Akoti. Ayika na produit.
lelo ne kozwa mbongo na ngai bambongo na ngai nyonso banzembo na ngai akomi kondispose so bato bakomotaka sereno morona c'est lui qui donne les chansons à ah revete kozwa eboko nzembo na mela ma vie ya kovanda omela nini otomela kuna amela menaka mbongo na ye rocha muta komosala abi nsima moi lelo mbongo na nga orosona konika koyoka komona nsima moi aolingango te lelo mbongo na ngai bon ayebisi balosaki ya bozwa ye obisi na libanda vie roche lera ye na libanda banda kobeta bokange maboko abando beta ye aye kopointe sapato rena akoye babi bato omomi akufi c'est vrai omena hôpital les jours abima na hôpital nakutana na ngai ye morelo ozomona rochero mambasali chance kote lilobuka na ngai na kote hôpital makamorofela asali mabisi ya bien juste avec morelo soka meli masanga azaka mbeta azali boker déjà ozomona donc grand-mère entre parenthèse ya morelo tokangi alors tango grand makiza bato bakoya batabule bali basala orchestre comment ça se fait que tant que comme orchestre Divano n'était pas là pourquoi rejoindre Bango Divano a rejoindre Bango parce que il pas là qui déçu le comportement l'air ça m'a dit pour monter groupe à monter on a Divano on a tête d'affiche on a là les gens nationaux on a se retrouver sur les as nazo marqué na les as ils ont bien les as qu'on faut orchestre vous avez souvent tout le bête ils ont moins donc on a la samba yokanité bako kabana ba mishelo batikana na badania bantisa ah donc tant basa l'orchestre grand makiza ozaki festival de makiza oza parmi bato ba viva début ozomona ntango ya Divano baye basama bana ba ntesa mpe baye na badizi na balokumbe wana sa festival ekozwa fort ezalaki makiza lere bango balongo na comportement ya Sam na Divano basali grand makiza mishelo lokola yebaki ngai alingi afo ngai na ya kobeta na grand makiza nze na festival na festival ntango bazalaki ensemble soliste ezalaka nani po dj payaki apres te ngai ne tomone répété pas deni losolo na dj si comme ni soliste soliste ngai solo yo solo ne mishelo accompagnement ozomona yo orchestre ntomimesunga yaki yo lokola bosala tuna baye kozwanga babumbanga esika moko moyeba mishelo bamona nga eza te mishelo kutu na vie na ye siko bamona bana matadi na samba kula nani oyo vie Armand baona bango bana matadi eleki likambo vie Armand azalaki grand musicien te wana azalaki arrangeur grand arrangeur asalaka biso exécution moko moni nzembo hirondele bolingo na ye matelanga te na mapeka wana na nde torepete to ana bandala na kasi kote ya bantimu kaka torepete ti esili vi ayaki retard abijo sa manzanzambo ya moreno boreprendre nzembo oyo nayokango bien tobeti esila abi na biso oubliez vos arrangements oubliez vos arrangements donc tozomona bato wana bakosi biso mwa classe sikoyo apesi ide abibanda boye abima nzanza répondre ye siko boye kokutana osali bio tokotalela mwa nzanza bavio baterrible
À part comment arranger, quoi bien nzembo. D'accord. Vous avez alors, yo, moi, je fais dans le festival, les règles pour les arts, sous un nom. Kuna moyen. Considéré. Alors, tango, basamba kabwani na givano. Donc, boso bakabwani na ba Michelino. Michelino qui na bantesa. Bake mata, bake kasai, bazu ba problème. Tango ils sont dans un problème. Yo se retrouver sur la grand maquisard. Tu ne se retrouver que tu. Je disais à l'objet, il fallait y mettre solo dans concert moko boyo oyate. Voilà. On se retrouvait dans un grand maquisard. On va compter. Bango. Nous foulons dans un. Ah, nous avons des orchestres. Ah, nous n'avons pas de campus. Na moni makampasi lero nakabatu bazaki ko émerger na silo na ningo à part kivana za kingai voilà bilote ouais ba disi ba yesi na ba machina ba yesi ma pesa sima je disais Ebsanga a comment soliste pour la yo uzuma pasa ba nzembo ngana sala kana tikaki na tikaki mon répète pas longtemps voilà biloko na ngai Marceline solo na yo Afrique recopie. Bon, il me le dit, hein. Ebsanga a comment soliste à cause de toi. Pas pour toi, mais à cause. Oh yo, faut bon. Le tumba ici, yo pour répéter solo. Pourquoi vous comptez là? Mais yo, vous mettez dans un festival de répétition. Vous mettez dans un bandier, ça ne va pas. Alors, vie musicale, ça m'a donc, officiellement, on continue à maquisard pour les as par contre. Ah, tu continues à faire la bandiera matati. Bandiera matati, c'est danger. Le concert, il fallait être dans l'ouambo, il y a pourquoi. Donc, nazaki na biloko moko soki na boye likambo na boye kaka likambo. Zaki nature na nga. So na boye likambo na boye kaka likambo. Naki ndenge wana. Nazaki na ndenge na ngai, nazaki na. Si on a équipe prévue, oui, à la concert. Naki na ngai te. Naki na ngai. Parce que lui, on y était. On va à la loi en beauté. Oh, en tout cas, on continue. Au Tigino Grand Makissa, on continue les as. Mais les as, c'est qu'il n'a pas loin. Ah, mais c'est ça, moi, je suis là. Grand Makissa, le logo, bapesanga basomi toke kosomba vespa na barene molulu bafuti mbongo ntongo etani bakorekipere mbongo bana morono na viarman babakutina mbongo bakoretire mbongo pa bapesaki mbongo po kozwa pesa mpona nini wana kanaika ezaki bajega rochiro pa asala nani comparateur autokufu wana ya tokene mpe na diamant bleu lokasa ya mbongo asala lokasa ndenge wana rochiro lokasa yebisi mwasi na ye madame lelo mpena bakiti ozoya toyoka na rochiro tokoza bakiti na mozart ezalaki quelque part na kinshasa c'est l'Afrique à ça bobimisa biloko nyonso bake roche afuti mbongo mpenza bali lokasa mpona bakiti lokasa lebi oyo ake mpena contrat afuti mbongo bon lobi na ntongo zwa motuka na pongavi bongo oyo akozwa biloko vie roche abaluka na nsima na lero moko bake akoretire mbongo pa moza lokasa ya na motuka na camion akoretire mbongo na ye tala mokana salima mo moni place luso nani lokasa abayaki nzapa yaki alogi yango yango mpe bamorona basalaki tio baye ntina baye tokosala siko groupe révélation abosala na révélation na banani matete na ba wana sikoyo nakoma kolabore na madilo en tant que naye koyeba ye pa ya fogis
la fiesta populaire. Kama pini. Te bango na mais pini na ko mona yekuna. Pini ba. Na bana collaborer mingi na Madi. Na Madi. Comme Dula za wala na mingi yo pe mana ko se prendre diamant bleu na o za ngembo na yo. Au quartier Madilou. Enfin dans la Soud. Soud kanango. Révélation Simbiti. Révélation un peu. Et aussi maintenant nini moi tout continuer à l'été. Orchestre volcan de Bétoubi. Ancien il y a African Jazz. African Jazz. Fred Damoiseau, Rolly Alexis, Kouka Mathieu, tout ça. Si quand il ça le groupe, vous tapez sur le chemin de l'humanité, parce qu'il peut avoir la présidence. Voilà, conseiller à Mobutu. Après c'est bango un souma, après c'est bango, si quand il vient Damoiseau, ma vient avec bagé ba yanké trop. Damoiseau peut. Là on a yéné concert. Il y avait moi la maternité. Même moi yéné concert. Tout ça là. Tout ça les révolutions ils ont nous ce qu'on a. Si vous toujours mettre un souma pe ango vraiment. Mais les Damoiseau a été. On va se le boule bon nous aura petit wana les as. On accepte ça on passe la monnaie que bango pe bakumaki Yena Moreno, Siko Moreno, René Moreno na vie Armando, ils ont bien la société. Si on a une chance, moi, sur la côte de groupe, il ne faut pas me demander pas patron. Il ne faut pas me demander pas ma lutte. Il n'y a pas de conseil, il y a des conseils. Vous êtes trop jeune. Vous sommes salés au sérieux, au sommeil. Azui a pris la bombe. Il a soumis de la barbe, tout ça. Pas même 2 mois. Toqué Bukavu, volcan de Beto. Pour le malheur, si vous n'avez pas toqué, volcan de Beto. Toqué Pelera, un gouverneur, là, qui n'a pas besoin de comment gouverneur a Akibeti. Paloukou? Paloukou, sur Noël, quelque chose comme ça. Comme Kuna, Ayami sont bien tombés, tu vas concert, non, c'est bonne année, tout ça. Et si, jour où vous voyez, le concert, je suis dans mon jeu avec mon retard. Il y a ce qu'on a mis, tiens, ma tiens. Nateko. Naya, ça y est. Tout ça, beta ndemo via limate ba beta ndemo na ye. Beta ndemo. A beta ndemo. So ya yebe te ya na tsaka via mtazo beta. Aya ba continue alesi na mo encourager ngai. Mais comme na mona ki bien pa ya via Damoiseau. Comportement via Damoiseau na ngai simbaki. Pourquoi? Mais je sais pas c'est le succès. Tu as fait un nom. On a 6 bêtes, il y a une guitare bête. Il y a une guitare bête. Or que Papa Noël, la Vox Africa. On appelle les gens Vox Africa. On est quand même Vox? Oui. Ah, ma pérodine. Ça me ramène le moment à la Vox Africa. Ouais, on a la classe. Viens boire la guitare. Mais comment? Ah, ça me peut avec vous. Viens dans ce quartier. Viens nous pratiquer la guitare, jamais. On peut tirer au bête. Mais la tira a de mémoire avec Jean. Il y a un moment où il est au Salaban. Papa Noël m'a tiqué l'autre. Esprit ma mère. Ouais. Qui a que si quoi mon élève vient avec tika musique, il faut reprendre à songer n'angai. Na les purées. Je veux ça la bande mon moseka. Là, Vox Africa. Vox Africa. Bon, et disons le bien vient jano, na bote ba chanteur yendi na bango yebi bien, mais toi tu vois tout mon ko ça na succès. Viens peu à s'incliner à cause de Carlito. Ah, d'accord. D'accord, na boye. Ça c'est calme pas. Alors, tangu na orchestre lobby Papa Noël a pris sa guitare, Vox Africa.
Et ça qui vite fait, quoi. Vite fait. Wana pe bagina succès makasi bazo banzembo na bango yo elodi mama ça. Papa Noël alongwaki et puis nana ekoya. Voilà yenga na zoko voler de yenga sena se confirmer. Donc il a répondu à na kutu ko yoka biloko wana te. Parce que déjà nga sena monter groupe na déjà. D'accord. Parce que ndeko na ngai Suzy azo utarike tu pa ya vie jamais na yolo. Faut que transport pas na kana ya katawana ngengi. Au foot là. Mais oui. Aye bien moi. Non tu bête na gaba tu bien na gaba grand combattant. C'est comme si on a période ya Empire Bakuba. Bah mission Franco, il y a Taboulet, Baliba Sanzoti. Voilà. Et c'est compliqué, l'histoire est connue. Dis le mouton qui boule, pas à Rosoyo, au Betana. J'entends quoi. Racontez-moi son histoire, voilà. Babane pour répéter la maman bien, na nyanza pa ya Bini Lopasa. Dans son action ça. Pas Bini Lopasa parce que c'est ce que peut azako foutre la pa ya badedi. Alors Roche à prendre. Roche à prendre. Oya ko sala njonzi na lungu na pesa. Siko yo mwana bato. C'est ce que tali que majorité banzembo za yi. Assigné mkakadi. Pourquoi dans le titre? Siko wana penga siko na utu freshman na utu Uganda. Uganda pa ba vie bébé. Nga utaiki liboso ko na yo sa ba aventure na ti. Na tika la pour na bina so. Magneto ba batika ko. Ba batika. Nga na zo sasa na comme ça ba journaux pe yango le jeune ko solution to ça tout ça. Nga na yebo apuni les as ne mutubisa nga makazi. Suka na moi. Alimi kuduneni. Empire Bakuba. C'est ce qu'a boy. Donc à ça ne mutaduni. Atene. Ndio. Yena na yo sarbo za kaputi. Boy banaki na diamant. Na diamant bleu. Tu ko kuta pe lo kasape na diamant bleu. On te bien un peu. Ayena nda kutabinoko. On te bien na naika musikana. Musikana. Et l'axi? Biso na bakongo donc fende ko pena musikana. Musikana. Tala makamne na mambo. Tala soit cassette répéter mutu dans 2 jours to ko na studio. Na répéter banze mwana. Nazoki Masamba na Libakumabe. Masamba ezaki ya Timbo. Na kobela aussi c'était le Timbo. C'est dire na kobela soudi. Timbo avait grand comme si c'était le plus grand de l'Empire. C'est lui qui faisait des belles chansons. Des belles chansons. Sikoyo na studio de komi. Toko kutana msuni usukuna. Premier jour na mona ki pepe kale na mena yo. Tout ça. Allez. Donc ben ça m'a récemment na. Non, yembi na bela te. Wana mama bela zana nkupute. Ata solo te. Ata solo te. Bela evra ya komo kwa. Tout ça ba récemment ti siri ko to komo sala siko écoute. Donc si do veve mingani. Po shawana zaki bimani dans l'ordinaire. Eyembeli wana kini zalaki na ngote. Alors c'est moi na soki nde eko binisa pepe kali. Biso ni tu peux profiter kana succès ya c'est moi na poto betiki na kati tu na peut-être je sais bona bojusa siko faut pas que ça dise souvent faut ta kombo ni c'est ce qu'il y a dans le kombo c'est que na Bakuba siko ba Mario na ba Jeske non ça kuba ta songi ba penti so bondimi komba c'est kasi c'est ce que bon bondimi wa opter Bakuba or que peut vérifier si pas ça ko na kuba c'est wana
Moi, tu as été mis au tu vas présent. Il faut qu'attendre mon faut comme Bakuba. C'est ce que peut moyen à sa réalité parce que tout le monde. Tout ça comprendre Bakuba. Nzembo ko c'est le succès. Tous les instruments, tout le monde na les oya raté. Tout le monde a beau. Depuis que comme betana bela. Donc nous vous reste. Orchestre bimangalero na nzembo nzonzembo sali ezo percer bo bimiso orchestre na refait banzembo na musila boye simba donc bino bo bimisa banzembo orchestre zati siko ya komutiliser pepeka oya kana bela be mama mati asala balipwa mais banzembo na kokuta biso na Gabon kokuta biso na Gabon na wabadilu wana papi texte ake ya bela ma suka nango dilo ayo komona to ngai ne nanteresaki dilo leke bombenga ayokuzaba na muntu osala bantu ninga biso na braza ye azalaki na bakuba te ali na bakuba te influence na ngai motongamaki bon toke braza tout bareto doit contrat na studio moko ezalaki kuna oyo vie esu azalaki directeur artistique boye esu mpe aki mpe fanatique ya bakinois ozomona asepelaki na biso tro apesi biso mpe jour mais sikoyo na soir wana tonelisa mwa lere orkestre moko sinza kotoko bayaka bokene nana tokenaka ngaka na pires nga na pires koza contrat bino te boki kuna sikoyo tokotala orchestre oyo sinza kotoko ataka baartiste me bato batikaka biso ka toyebisi chanteur oyo asalaki oyo akoyemba na mwana yo na sinza kotoko nani mutwari Pierre mais to se présenter mutwari mais non boya koyemba kaka boyemba me mutwari alobi te nayebi mwa balini na mwa ya solo vocal bon opesa biso opesanga guitare ka mutwari abana beta mpe guitare te nga nasengi guitare yo tosengi ye esinga guitare baprésente biso tala bamise bakuba otisesa banzembo wana totoyo nabingisi eloko na ngwengwe moye po ezaki introduction moko ya ndenge mosusu toyembi te sila fo boyaka na orchestre mobimba fo boya orchestre tokende point noir à partir de point noir vous aurez la chance d'aller au livre de Finuka na piriso siko tosala nini fo tokona kutana na dilu tongana sola na dilu tosala groupe tokopana kaka boye nomona dilu po dilu akende azalaki na orchestre te pepe kale akena bela accepte yango sikoyo nani ngaki te naza na petit nanga moko boye Jean soki to initie na style ya biso akosadapte alors tokoni répété pa ya na ngai topréparé groupe okezwa Jean nakozwa Jean alande mati tobandi korépété pa ya na ngai te esi tosali programme topréparé banzembo nyonso tokiti point tokiti braza premier concert tobetaki na bakongo mais somo okena bakongo yo somo tozimbala moko bamembre bato bakosoutenir biso kuna tusa alodi olala na botel te olala pa na biso gafa nzoki biso kuna baki na ndako moko ya monene Jean-Marie Malonga mavoka Jean-Marie Malonga alinga mpe musique tro omolala pa na bango te tokokende point noir komela point noir nzembo tobana tuda bona kobelela pam tokesoya nzembo mosusu wana nasangi tata le to kobetaka na zoki introduction wana mire ekoyi musique epeka chance muta kufa pete sikisa kosakana
Ah oui? Toke na Dolisie, ndenge moko kaka succès. Dolisie. Subiso tosali nzembo kanwe omona bakongole biso bandela bamelodi ye moko nokilo alobaka oyo eza bamelodi ya ndoko bamelodi ya tombo bamelodi ya tombo ozomona sikoyo pepe kale na belabela baye na point noir pepe kale bayeba kie bona point noir pepe kale lokwa bayaki tourne kuna tokutani pepe kale na belabela toka baverse bele o bananga koyede o mabanda opeta mpe baconseil atiaki mpena poine orchestre wana azalaki musicien ya belabela atiaki poine orchestre wana ozomona sikoyo na promesse ya verkis na ntango pepe kale kozwa bino esaki pepe combien de temps? Bon, ça n'est pas même 2 mois. Pas 2 mois. Ben souvent déjà c'est Yaki déjà. Ah, c'est Yaki déjà. Mais puis nous on a laté. Nous on a. Tu commences là tout, je serai dans un groupe de Yohan. Voilà Verkis. Et comment ma coupe de Jossard, ma coupe de Pepe. Ah, et comment belle. Non, vous c'est le logo moko. On va ne besoin voir un point noir, dire ça vous a contraint à Gabo. Il y a qui bien, il y a qui sans visa. Akekuna pe bakangi. Là mboka laki mwa bwende msufe bakangi yo. Tu n'as pas de documents. Tena yepa tala mukana ministre abengisi nga te to benga ministre aya atemone ke subu yo yena na contrat. Alali na kashiwa. Na tongo wana beko benga ministre. Ministre ye habite namna bengisi bango pona contrat na za besoin orchestre wana et ya ko se produire na Gabon. Alors, le ministre comme à mon âge, on cause bien. Moi le musicien là, on cause Pérez. Ce qui ministre a voué on cause la pression. Ministre peut le oh les combats. Aïe baguier. Kaka. Kaka na bana ni ote na ba refi ateli kaka tabi ya miye ça va se voir contre ça là photo kene kuna ali buza ba bien na bien ambassade na biso Gabon ezaki na 24 côté ya nani yo l'église catholique Notre-Dame na kuna na Libreville awa ali buza ba ambassade na bango ina 24 juste en face ya il y a église. C'est un refout à ma muscle pour la vie. Si vous voulez payer, comme beaucoup de temps, on a Pepe Kale Kuna. Pepe Kale ni niveau sanga. Voilà, Pepe Kale bazongi na bango. Mais Pepe Kale bourre exactement. Ma kuba ma appui na bino wana nyoso boya tout sanga to ba pour la on allait trier les gens. On allait trier. Ndenge bodil. On a dit Madilène à Rosalati. Après, on a dit Madilène à Rosalati. Or que nous déjà Madilène déjà comment déjà donc le quoi il petit. Le produit là aussi. On a qu'on dit mais là on dit mais les gens n'ont pas contact. Sikoyo. Alors m'a dit est-ce dit doit exprimer pendant volontaire que Madilène à la tête. Bon. Comportement Madilène pour supporter moi. Il faut Ngaga mnako supporter comportement. Azaki invivable hein? Ngai parce que ngai en fenêtre na za ndenge na nga. Ya oko sala bebilo no sala na otalo ka ndingo. Moyo me mangana makamuna yo na dite. Wa baki bo ataka potete. Ni unaweza kusupporter moto. Suka na moto yetu sasa. Tuko masuna kisasa wa Verkis akozwa sisi nani badilo abeta na nani na oui kamalenge yake ne balungu pa Verkis apa balungu pa Verkis baki na lipo yake lukasuna dili
Voilà, puis nous avons mouvement déjà. Nous avons un mouvement déjà. Nous avons pour tout voyager. Les billets, tout le passeport, tout le monde fait. Ah. Bani Momago. Comment monter un coup? Bakal Clément, on m'a dit. Par après, parce qu'il y a un foot là, tu vas quitter tout ça. Moi, je suis un seul qui s'est fait un vélo, le voyage, c'est un lobby. Les lots, na visa, tu as un hôtel, tu as un staff, tu as un car, tu as signé le petit moko. Tu as un vélo, via son bien, il ça se bien. Madilu pa yiwana, tu continues à faire un peu sur la non. Ah, ngo tusuke na gabo. Est-ce que ce matin vu? Madilu ça le moment, il place bien. Yo ça soit esprit là. Yo matin vu. On m'a tenu bien. Donc sorti un pile bakuba yo zalaki. Un pile bakuba te, on a so bête spona na le Kamale. Awana le Kamale, mais quand on pire et nous ça orchestre. Les babimons na ngana za biso déjà de la makambo na biso on a do. Oyate. Na convaincre sikoyo Madilu. Conseil de Sile, à côté de Moutuka, tu étais pas un amatolali, tu es un aéroport. Gabon. Ok. Avant tout, le Gabon, tu es un bandit. Tu es un zélé, Basuna, tout ça. Là, tout le monde question. Quand on a Madilou, est-ce que Pepe Kara est évacué? Ayibaki dans le sens que kutana mwa muke na bambula ah bakutana ayibana qui fait ayibana me na bena na okipe to senga bena na beta na bambula me viaza ko ngane maike a préférer vous dans petit soli c'est bon pour par c'est la soli c'est makasi yo ça viens d'aller papa avec facilité viens ah mais souvent na to ko maki boy to ko maki donc Pepe Kane to ko ni pour ne beteli na yi Pepe Kane na Madilu bayebana ina ba ayebana kina ba d'accord mais tangu excusez-moi faisais histoire tangu Madilu tangu to ya bosala empire bakuba Pepe Kane pa tchaka lobaka makamba Madilu te rien yeka Dilu d'accord ok. Tiki banzembo bimite tseditero wana sikoyo baliye mo mabila pesi ya binoko na moni totsango bakuba malupi ayem tso abula madilu na tsa mabete na monia retu ko mo editero pa bimisi banzembo tse bakuba bango le batikali odeba ko zepe na bakuba ngo empire bakuba pour différencier les deux orchestres zomona et quand on a évolué la Gabon, tu vois la Gabon, on était besoin de se voir tout pour voir les sacs na makam. Oh mais là kuna. Tout ça là qui a tout 3 mois. Na Gabon. Au petit part. Quand on a mon bébé ça on m'a dit là na coopérateur na monsieur Waseba. Bébé Sandé. Mais kuna na Gabon, zano basi ndenge bali. Mais femme mariée ko kakati. Para ko le comment ko. Ministre bi nino mako refoulé bino ka kuna makambo. D'abord c'est vrai. Na ni bino ko wana te. Sibo Madilu lero kumbe be ko kisasa banjele bakaya banjele basuna sala succès. Mbimba wana ngala sala mbimba na sala kisuna. Bon le sang quoi. Pas vraiment. Pas Franco. Franco peut faire Mayopi. Oui. Chance bejo yango boro burisa salaki. Saxophone. Kila ngai saxophone banzembo. Kila ngai saxophone. Boro bage mutuna ngai. Kila maso. Boro batenga ba saxophone nyonso na banzembo. Yo mone pesa ni grandeur. Ils ont moins. Arrêtez tu vas nous voler na biso bien. Na Madilu tout ça mais nina lubaka kaka. Na yeba kinde ya musipete na. Baka plus ninga okipa mo. Mais sikoyo tango bakuba Mayopi et Bibi sans vous flatter si le plan phonographique pensez vous avez eu un succès qui est empire bakuba
Oui, parce que biso peut-être système moko ya Kinzaki, hein. Kinzaki. Donc ça pena ba sebe ni penzo penza ki na même champ ezali banzembo ya kitoko mingi parce que madino soka seli nzembo fa ya pa na ngai ko ngamu na ko ranger be ko saxo kutu bela bela na soki vanga kutana madolo nana la banzembo la yi mo yeso tara na banzembo lo bani na félicitation ana orange cuivre au accompagnement et tout alors alors après tant bien au sein de myopie na Pépé Calais ça marchait plus na dit le mouton et comment mais pourquoi expliquer ça bon au Monique na ne ko sala ne ko bisa mouton a concurrencer Pépé Calais il faut a bandi fois Pépé Calais quand kaka na ba ka le tse banzumi na biso à partir de aujourd'hui ne peut comme na point noir dit l'oiseau na tikali kaka ba directeur wana yamba ni Pépé Calais te azoyi ba sala ka accompagnement donc on sala ka va accompagnement dit le ça va solo vocal sikoyo le dit l'oiseau na bimatilo ba lidu wana okompuza azo kotamati otana kokoka na kokoka go baseba po baseba ki makasi na gitara ko pantela kaza ko mpe ko yema na biseba botika la ko répéter le bisto yana ko na staff to yoka musala ko sai to bi mara tsoti ko tamla tina ba po wana ba 17h to yi na bi bon baseba vous travaillez dans un beaucoup d'autres travaillent bien à maîtriser na bien maîtriser bien pour répéter ba nous monsieur, parce que c'était bien. Mais ngai ce soit raté. Mais que confirmer moi que ne comme na Indonésie. Même na Indonésie m'a dit. Je les gars qu'on a dit il y a pas de souci. Et c'est bien c'est tout ça. Na ko ça est pour ka. Comme na Indonésie, parce que garçon azana l'étoile à bien. Azana chemin à bien. Batu ba maîtriser bien na ba calme c'est très bien. Batu ba mo laisser ba bongo. Muto wena fesse na pa muzie makolo tout ça. Tala ka simo na ki fo. Zomon. Il y a envie non pas monter au question. Alors, qu'est-ce qui fait que, bon, dans la conflit, là, Empire Bakoba. Conflit, on est banaki, Maduro a dit, surtout à Basis. Au Basis, on va dire, même peu. Bon, le moment, vous voyez. Bon, vous avez même péché. C'est or que ça contacté qui est déjà. Il y a ma dit. Même père, on va se préciser que on va pas compléter là-bas. On est un peu zoomé. Il y a besoin de mener. Maintenant, c'est que là qui n'a pas. Que besoin de baser sur ça. Autant de baser sur moi, on peut bien. Souka na mwana kumaki nene na baru bora na okotati. Ba yini bio. Jour moko na kina mumi na moko boye. Na kutige pa koko na ina barungu. Tukumu na mwa katikati na polo mi wakuta rai. Ah? Yo sango yeyo. Wana ba yanke barungu. Ma banga petit wana pekaka des vieux groupes à toi. Oh, devine comme ça. Et comment violent? Ma mère dit, nous avons quartier, il y a pas de canet. Est-ce que je fais la salle de fourrure? Tu te vois, ma boule pas. Nous, le fait que nous chance, mon quoi, banga, pension pète. Voilà, vous avez un peu de qualité. Rien. Bon, si mon canne, mon canne, écoute. Rien. Mais vous l'avez été beaucoup de la boussole. Tu peux se l'année après. Ah, boussole là, quoi. Ah, tu peux se l'année tout au bas sous le bois. Moi, tout ça, concert, moi, je venais à. Pas y en a, ouais, vis-à-vis. T'es na
la carte blanche. La Maison Blanche. La Suzanne là. La Suzanne là. Donc on a un concert. Oh, Maduro, il y a un cercueil. Et c'est la Suzanne. Il y a la Suzanne là. Boyokani Madilo est sur la cercueil. Nous avons un préparatif. Non, non, on est ça. On vient. Nous avons un cercueil. On est impressionné par pas jusque là. La nuit, on a une stratégie pour ce soir. On m'a rompu la mission. Il y a Gambela, na force. On finit pour le régler. Parce que ma coopération déjà parce que carne c'est. Cercueil solo. Mon école catholique Ngambo nani Ngambo Chanel. Bangada mukuna. Corbière na cercueil. So ba de ça dans la vie. Na madule quand aïga na cercueil. Ma bonne ça tout ça. Tu vois, à Saint-Denis, tout le monde dit moi que Bagné c'est parce que faire babette. Souvent ba ko beta, to beta on na ba variété. Mais beta. Madule ko la cercueil na maboko. Namba tuna yeba tena kati basimu kati ko cercueil. Akbar duze. La prise. Bakilise. Madule kingi de fertige. Depuis qu'on a dit, vous avez pas la non. Tu veux pas que vous êtes comme si on a pas cercle. Nous n'avons pas qu'ici, on non, mais tu m'as fait là. Est-ce que vous avez comme ça? Cercle, tu nous vois qu'on a on va utiliser un côté. Il y a bien dit, c'est le mois, c'est le événement. Ah, bon, moi qui en. Ah, bon, tiens. En tout cas. Et après ça, je ne sais pas. Moi, tu me dis, c'est Malik. on a besoin déjà garçon à côté sur ça. Banzaya, à côté. On a plus de rien. On a plus de kala. Ah, plus de kala. Plus de rien presque les bandeliers. Les bandeliers. Parce que ça coûte raté. Pérez a raté, mais dans le sens, Pérez a gagné une relation publique. Ah, avant un bandit qui était. Donc voilà, moi, bébé là qui. Un champ. Tu n'as bon moment que vous voyez. Non, pas de suspension, c'est un petit cabello qu'on a. Les pays qui me manent à la chaîne. À Betcop, à Zoni Gabon, on a d'abord comme un secteur. On a ça parce que. Ah. Il y a vivant là. Ah. Azaka kuna ngabo. Basi besoin de ça. Ah. Il y a ma autre voix. Il y a autre première voix. Première voix. Ah, nzele original. C'est ça y est. Ah. Mais ce qu'on va voir au Canada ni na pi. Oyoka na comme tel, soko yoka na tel mais suka na après réconciliation de ça qui wana. Neto ko ngoso. On a peut trouver un petit concert na bango. Na ma développer. To ya na na ba ko beta mingi na terrain sous ça wana. Dans l'empire. To ya wana mona texte comme mutu na ngaso sur la part dire wa texte. Texte ari fwe mutu na ba. Comme tel le to benga na. Texte so yi ka faira ngai la. Ba be na nga chemise mi balo. Donc comme la ville no bien. Tout le monde va na bien. Oh ya na ma dili na concert empire. Wa ko beta te. Na beta ngi. Parce que ngai lena tiki banzembo wana na respect la ngenge do sarati. Omona durisaki mingi na doite ya ngai. Doite ko changer moi bukele ba je bon y a esprit mo na tia sai. Zaiko. Oui, ça rend quand même service. À fond l'empire. Ça règle le cola moi des alors, après, qu'est-ce qui n'a pas marché? Pourquoi nous pourtant, qu'est-ce que c'est là? Bon, là, nous avons été dit, bon, les bannières qui m'ont dit, il y a des gens qui ont succès pour les campagnes. Mais il y a tout, alors ça, il va être tout fait. Je dis, nous pouvons voir le bagage. Quand on conseille, nous sommes regardés.
nakepekala vite aya te aza fondateur face bon on est commune bamisio mosusu bamifiti bakolinga eloko wana te ozomona na tunio mayopi ekufaki pourquoi biso mpe kaka le même problème te madilo azomona lokola ngai nazobénéficie koleka ye na ndenge transparence ya laïté transparence ya yera te ndenge nini yo kasi bakoma bandembo baporte tokobeta wana leo na baporte ayeke na mbongo te na bon yazi biso banzimbo ozwa mbongo ngambe nazokende na soneka nazwa mbongo na ngai baconseil efutaka mpenza te futaka te bato bokota ebele bamosusu bokoti bango surtout groupe ya bamoni wana fo bakota po basala mwa bien bapasi epe bolukula bango mpe batransport fo bomelisa bango ozomelisa mwa pasi mais pa madelo te surtout lene osandako na nga wana na yakata na équipe na bameuble na kote mbongo mbaye mayobi nakomotuna ye asombi 2 voiture éditeur na ye kopesa voiture moko basaka taxi dias wana dias mna arendre biloko wana parce nga mpe dias okobula lere nini onga mona yebi obabulaka te musani koloso bamomi azo bamomi ya madelu bamomi ateke lokelo oteke bango deya ateke bango donc mosala osala donc motuko ekosala nango sukutuka nango motuko ekufa bongisa motuko éditeur ya bongisa éditeur non yango éditeur lengi nini ereka awe orchestre panzani moyen te mais sikoyo bato kosala banzembo ya suka wana ye atie pambapamba ngane kotya makanga en tout cas le place tobonaki mpena pio bakobandela bayaseyo nzembo ya madele osala 30 000 exemplaire 30 000 oteki 30 000 disque ngai ekosala 27 000 exemplaire ozalaki na mbongo kaka ngai ya éditeur yange ezalaki nani éditeur yange ezalaki cover asalanga chek na yango tusupo naye nasilisi ndako nanga na ekipe makambo nyonso dusa nasilisi ndako finissage ya ndako esilisa meye lare asonjaki na eloko wana te nga mpe namonaka leson wana eteyaka makino kodera bande bavoyage eloko libusa welaki akosoba lupango na tete na matete franco atini batuni nani banzembe allez vérifier est-ce que réellement la violation n'est pas pour un gars musicien moi on est bien wana il a pas courage na ye tout ça banzembe n'a pas été habité grand maître Dieu les a plein bon une personne on a sauvé le bon Dieu vous ayez le ensemble epesi ye courage te biloko wana eteya ye ande akomosoma biloko na ndako azokosala sikoyo avant to parler de Madilu basoliste nini bamarkaka yo na basérie na bino wana na basérie wana apart bavie na biso te na bavie bavie yango balekaki bino na ba 20 ans te Bah, oui. Soliste, inspiré. Tout d'abord, il y a mon docteur Nico. Divano. Et puis, vient à besoin de Papa Noël. Papa Noël. N'a pas tout de la capitale. Mais l'on va bien Wapacha. Mais là, on sent l'improvisation place tout le monde a tout. Acrobatie, tout acrobatique, tout ça. Organiser Jasmine. Ah, autant la jazz. Ah, il va jazz. Au monde, tout ça, la banque faut oublier pour la banque, tout ça, on a Tony, Tony Kaba. Moi, tout le monde a voulu bien pour monter, ça va monter, ça ne voilà pas. Donc, il y a aussi une fiesta, en fait. C'est une fiesta. Est-ce que fiesta est couffant, on dirait? Bon,
fiesta ekufi ndenge nini mais ekufi mpenza te parce que fiesta continue ke jazz. Donc on dembasanga na fiesta et bon tu que jazz. Donc Franco c'était le plus intelligent. Le plus intelligent. Tu as tiens moi fleur wana. Azul Michelino. Azul Sam de Brabane. Sam de Brabane. Parce que les bango bazo wana sama côté moi quoi. C'est que vieux roche a un problème avec instrument. Là dans bien. A un problème avec instrument. Parce que fuba beta na barbe. Fuba beta na trois. Pas Franco. Oui, Franco va tirer les bango. Bah il y a un instrument grand maître, il y a roche gros. On se tend un instrument. Non, un pompo, il y a un Michel. Un instrument retour. Un instrument donné, la seigneur lay. Écoute la barre. Ah oui. Autant plus vous mettez un instrument, on a pas ça bien instrument. On place à ce que il y a Rochelle. La bête un instrument, la mettre. Si quoi, la mettre dans son instrument. Solution Michel, la solution de Roy. Souka na ngondo bébé, ndo maki résistant. Yo pas attendre ni ko beta no pédestre. Quand on mutu to tambula. Mo tambula na ide. Wala Franco. Orga memi wapi na masse so anga so asa. Pa wasabanga zaki. Asa. Pamba koti. Abindo. Ona voiture. Dumali ngusanga. Utaringa kabira na voiture. Voiture wa. Drama da sefte. Simi kanani shesi. Zaba na kena zaba tinozo. Yemo yo. Sigoyo. Mutapesa na motuka. Bona bana upeta na stratégie moko donc lekela ki retourner baye. Denga zaba ta fiesta wana. Ezali de la calcul en fait. Mais oui. Comme on y a là qui bien, lui s'en foutait. On met en être limité bien. À ça nous tout d'accord. Ils ont avant en concurrence. Le manina ben bon. Pour les gens ça répondre on a passé à côté Giza za makasi, à côté oye maza makasi. Za makasi. Toi ça mona kaka leki binu. Aleki bo za pamba quoi. Vous savez binu yesu ka yembi kaka. Utaba saka. Bazo Michelino bazo répéter à Msilo bon. Viens toujours répéter yo zate après le bio ya kolobalo. Habite bo betela bino. Tango na koya e kozonga o kijaz. Donc ça y est. A autre style là. Autre style là. Tu as calculé là, abandonné na Sam. Non, franchement parlant, on a pas d'imaginer. C'est ça qu'on compte en Haïti. C'est pas non compte. Mais ben nous compte en aller dans le va compter. Couleur on est comme tous. Na solution mfufu wana ko ya kufaki wana. Ouais, ntesa mbimaka. Yalungana. Jana ko belungana ko tandenge. Tesa banzemo ya banze ba composant tesa ka moi peu difficile. Asa ka ba changement de gamme, bandine tout ça. Yo pe di banzemo no ba tout ça ate. Abete programme. Asa na pese na moko ya ibisina na pai. So ya compagnie à découvrir à décortiquer nzembo comme ça bino bolanda. Il y a kana guitariste. Je vais raconter bon. Azam la soliste ya ntesa. So il paye sur la couleur mo sur la cara fiesta. Donc tu vois nous sommes comme on a fait. Si vous obligez de faire fiesta, nous serons face à la banque. Même bien là vous avez stratégie. Asara bashar le mo ka binisaka. Non, on a pas ça que nous c'était des grands. Oui, mais c'était des grands. Mais ça te tu wana na tuzomona ngosu na bashar. Non. Pour la l'air na biso, ce que bela zo beta, on veut que bela. Bah vous trois différents. On a ba guitariste. Ce que ba kumba zo beta o ba kumba ni tout ça. Oh c'est Simba. Mais bango zo mona ba guitariste, mona seka bango, oui, parce que beta malamu.
me bakokamata kaka balongoli ye batie kuna abeti na ye parce que basebe nazobeta yango bazobeta bajare na bango bakitaka tuzuka na se ozomona na seri wana oyebaka ngambo diamant oui okoli po yebisi ngai para ya kidanse akreaka eloko moko même francois liboma ngambo diamant abungaka ngambo diamant autaka kasi banakisana banakisatu grand soliste ngambo diamant tokolinga tro bokopera tokopera te boya biso ya biso bapeti otala mama na madusu na bombo sikri kosala bongo niko bokopera bon niko nde tokomi kozwa ben suma na ye nde tokomosola na ye la mayopi asipelanga makasi puis tokokutana susu na pa mpompo apongolo te na vonga ye niko ozali kuna niko bande koya mpe tobeta bafete mosusu obeta mpe nibeta na vie de chaud alors ve po tosilisa idolo so bato bayebi madilu bien eza yo motu aza neti bebe na yo frère aza produit na yo bon omoni ipo kaka bino bato apoto makambo ebele ndeko moko abengi ngai te yolo babali topesa komona madilu biso toyebi madilu na banda aza kobenga ye soki madi bakobenga soki madi ngai bino atikala koyoka eloko wana te peti na ngai nariko lobi kozalaki collaborateur na ye bozalaki bapeti na ye ya quartier totusa ngai atela koyoka mote atela koyoka ngai na bai père na bango papa bialo aotia biso bavaccin ayaki assistant médical madilu tomona neti na lisimba neti te abeta lisolo ya lisimba te bon moni meme mpe nga te borkese mingi eloba nango tabaro tabara banzela mosusu yosalega mpona ngo ntina koloba esaka nango lisimba yakida te lisimba yakida te me madilu abetango te lisolo yango te apesa biso na lisolo madilu obeti nde bokutanaka madilu ayo kolonga mabongo akioke jazz il a connu des problèmes pour s'imposer c'est un bosseur abalobetu lisolo nini nde pourquoi babimaki mabe abimaki na retard na oke jazz presque 3 ans après bon kuna mpe ezalaka ndenge wana me oke jazz ali ndenge wana même tesa mpe amonaki biloko wana tesa mpe azwa makambo tesa azoyemba na micro mona grand maître oyo ekomi makizara bayebisa grand maître mona ye tesa sala effort oyo eza makizari te wana grand maître oyo eza ndenge na nga yembela bino bolanda ngai na ndenge na ngai nakochange kutu ndenge nini ibe naloba ozomona aye kose confirme na balosa banzengo bamusi banini tout ça ase confirme akoti na ben madilu mpe ndenge moko grand maître oyo pene komi bakuba bazotiola ye imanilu tika makambo na kona bino ya bakuba aoza bakuba te aza grand maître ye aza direct sikoyo lere bake poto bakomi na poto ndenge badina kobisa nayo moko na souffrir surtout makoso donc makoso oyo mbambala ye moyen te makoso ayebisa ngai moko etunona lulendu baninga soki bolandika lulendo na ye wana okwene makoso ayebisi yo ngai te bosala kwa bozomona ye te me bino bozotya ye ka madula akoya na répétition lokola moto azokende mariage tuzana bamomi ayere bayoke baninga mosusu bayena bapapa bayeba biloko ya kotuza répétition ya pena duti bango ezosala bango pasi soki bolandi biloko na ye wana bokotravaille te botika ye na batenge na ye bakomi basali balesimo batinga oyo banon wana bato bane korepeta ezali
Banani, Mtesa, le grand chanteur, on a pas tout ça. Mtesa Watuski. Un petit grand maître qui a sur un bon modèle, tout ça m'a récemment. N'a pas pu nous connaître un bon côté. Pour ça, récemment, à Kaibisi Massina. C'est la bonne. Le mécanisme, wana, le mécanisme de révision à wana. Et ce sont des gens qui ont fait des gens qui ont fait bon, Abelisi tout ça la bonne. Yo, on va nous ça la première. Allons le secours de la deuxième. Allons le deuxième empire. Yo, on ça la première. Moi, mon corps. Grand ça la deuxième. On peut ça battre qui moi d'avoir. Donc Franco peut nous t'affongoler. Oui, il y a eu son charme sous. L'accent de l'envoyer. Améliorer encore. Quitter un peu. Allons qui empire. Nzembo bini moloba no nzembo bébé sima nzembo la mtu hapa moi c'est un tema nzembo na kutoka yembe bien mwana wa hivi na hivi ngana yote hivi to motani batapoto du grand ngate mwana hawa ni sasa moya no batu na reprendre so récemment ba yemba mais ça balobi petona garder na travailler na yi on peut savoir que si l'air nyo sur na grand Banjoski Matika. En tout cas, à souffrir. Mais, si, c'est un bosseur. Si, Badula Koufi musicien, grand chanteur, il a beaucoup travaillé. Banzembo Pegitoko. Banzembo Pegitoko. Ah ouais? Et le plus beau souvenir, bon. Ngai souvenir bien pour la garapon Madilo parce que moi que ngai na baptisé Madilo bibi pour ngai si ngai pena zwa na zwa kayete ya bimate onero na sala kinda nze muna jona na la ni hermana achenze mulimo kwa sala na babula abeta mais na yemti Madilo mo kuna te rien. On ne pas y aller de ma ya mwana pepe mutaki ke na fuza barrière azu koko sokona orke ezaki nango bobe oso ni destin ayo que jazz barrière ma difficulté à continuer. OK, jazz est comme c'est matanga mo na limbala OK jazz wana grand mère asouter na basima simara kutaki ni retard Bajoski bayeni bandobe bayeni simara nani yaka kati anduna yaka kati sibole madiwa ye atini mwa paye ala tu na mwa équipe na yi ala ma staff na et puis le mwana tulubi wana solisi wana vraiment tu na ye na ni tulubi wana maatu te oyo yeki na oyo kesa de makawana Jaluga. Jaluga. Biru mutunai. Abanda mulibela. Madilo como pe sandema. Comment vous s'imposer? Voilà Franco Zana. Alors Franco ça kufi. La Franco kufi. Pe bimaki. Sikoyo Nani chira bani. Les Madura Kotika, il faut sentir que Matanga ne se bat de yen, que n'a plus de avant que nous ayons passé à moi, le bilan est moko. C'est bon. À ça, on va éteindre. Il n'y a pas si. Ça va passer. Donc, on montre le beaucoup. Et puis, si je me rends compte, Madilo montre que les gens peuvent éteindre la place. Mais, à ça, on est au côté de ma camarade. Il faut décevoir. C'est donc dans que nous Madilo n'a pas compris. Et le mot sera sous le mettre Ayabou Madilo comme nous. On te remet Madilo comme nous.
Ah, on a combien de temps? Et pour ça, on appelle ça une heure. Bato moko bayaki wana soki eke so bakomite moko boye uta soki mboka nde bayaki na kombi plein o madula aza te basoki na bango soki lema trahi bayebisi le madula oyo andibo me nyonso okomi franco nga nakomi okomi te napesi oyo balere na ngai napesi oyo balere na yo oyo angai yanga oyo ayo ayo azaki très capricieux. Ya mamsu ba olinga ete. Ngai ndombe mena memanga na mutuka. Na butaka limi na zoya awa na RTNC. Ah yosa tu ça bien. Bonne sanga. Pesaka le notre conseil ko pesaka petit no conseil. Nani ko banga ba nikolo te. Attendez moi na tume foyer ba ko ba ni. Madilo olubani ngutu aza kutukuna te. Ngana nyoko mimba nyoko lenga tro. Fona sana bango de moi. Donc tu Ngana santa ki dia bana ka te. Petit azana veni. Et puis peut-être la chanteur était. Chanteur azoyemba. Bato bazo se. Hôtel kala ka bato. Bazo tirer attention na ye. Mon frère so simika micro, ba ni ko parle pour ça. Or que nous avons un micro, ce n'est pas donné à tout le monde. Grand Calais est sur quoi hier. Au côté de côté là, nous sommes à Calais. Donc, nous connaissons ça, pas tout n'ango. Même on n'y a ngo, pas en bas au bout de l'angoté. Madila qui n'est pas étoffé. Alors parlons de toi pour conclure. Tant que ma pire biopi, comment biopi Koufi, pourquoi évoluer à OK Jazz, Afrique, ma grand groupe, il y en avait plein. Et puis vous avez qui moi là, qui jeune. Bon, là, tu n'avais pas 30 ans. Hein? Oui. Mais comment évoluer à quitter? Je me trouvais au flair dans la Grand Maquisa, festival de Maquisa. Hein? Comment évoluer à quitter? On a compris la tête. Les équipes n'ont se perdre en côté. Bella. Bella, combien de fois nous avons bête na bella. Azolukayo. Oui. Ah. Oui, nani. Quand ils sont ngiri. Donc on a tout ça quand moi na lukando musikate. Zomona. Tina pena ba. Afanda pe minga ngiri. Tina ba tu. Isimba ngati. Naza na jar na ngai. Zomona. Moi nana misali ngai ngoko. Mutu asali ngai te. Eloba Pires abi noko. Mele to misali biso ngoko. Mutu asali me o vie jano o nani te. Mutu asali biso te. Or que ami olobi wana ya nani yo arranger ya Suzy Gasser. Mutu asali Suzy ibana ya le nez hein. Mutu abimisi na kisasa le nani yo. Vraiment bien. Vieux Jean n'a pas été le parcours mon aïe wana moseka nana yebana na déjà bien. Donc eza nature na ngai. Pour que vous battez le temps na académie tu auras ma conception est belle. Non c'est de moi-même. Merci vieillot. C'est ma nature. Merci beaucoup. Mais na batonyoso na très calme. Na lingi mutunyoso. Pour le banal m'a bien à même nini. Et qu'on compte à même ton ici. En tout cas, la passion, merci Mingi. La paix, c'est moi pas dit. Mais on dit dédicace. Dédicace, ça va. Ça va, ça va pourquoi pas. Ouais. Tu as respecté ta vie. Je vois que les banques en Guinée, aux États-Unis, je vois que les banques vraiment assumé qu'ils n'aient pas de temps à moi. Tu présentes toutes les condoléances. Merci beaucoup. Dans ce cas, nous avons pu nous éprouver. Et puis, pas Nazaraka,
na religion africaine papa nkusu mpe asomaki ngai matondo mpona ye epuis nazopesa ndeko na ngai Jean-Claude Kitenge Jean-Paul Kitenge mwati Vieux Jean-Paul. Jean-Paul ozokipe nga susu te Jean-Paul ozokipe nga susu te Jean-Paul ozokipe nga susu nazosepela te sala okipe na gitare opesala ngai gitare wana se bebi lukeli nga gitare mosu ya kitoko dari kuta na te message wana ipa koyebisa yo ba gitare ebele kuna tinela nga gitare moko ya bien oyo nde moto oyelaki ngai ayebisi madilo yo ozokipe yosa te me ngai na kosunga yosa ayelanga mpe na gitare avi etala yo mwa tia na poshe yangoyo fanatique abanda koaprecie nga banda lesas ati banda diamant bleu akoprecie tina okota na volcan betoba mutu na nga benda epuis napesi susu leki na ngai Bianco Nicolas Bianco aza na France napesi leki na ngai papa Lamba François pesi ye losako ya mingi epuis Dizi Manjeko azalaki ya bokutanaki tokutanaki te naosatie na ngai gitare ndemoatetinga meme ngai gitare na ngai pai babana babeta nango babetisa gitare eza so na kapasi ya bie so bokutani te tokutani te umelaki quand même tokutani te salai ngai pasi vie sam bokutani déjà sam mpe tokutani te aza nono te na koluka mwaye wana mpe napesi mbote ya tro grâce na ye grâce na ye yeni pare nanga parce que namebenga pa dililoso anebaki dililoso te nze kombo ya nzonzingi nayekolongo mpa na ye nabeti nzonzingi mpe bato bapresie ngai ozomona yango wana mpenza merci beaucoup pour la santé po ngai nakoma boye yosa grâce na ye so nabetaka mpe nzonzingi na ye wana te nayebi te nani okota mpe na diamant bleu te azomona wana koza na diamant bleu lisasi ekosalama na barenga molona nazokende ka ngai nakopesa yo salutation ya garçon moko angilingili Philippe Kabwiku aza na Zurich ayebisaka ngai sokutani na vie wana esala ngai boti oyo abetaka basolo ya ngilingili to Philippe Kabwiku aza na Zurich na Suisse yamba losaka na ye merci vie yosa eza fierté na ngai na interview yo na banda komona yo kaka ti lelo tokutani magie ya internet tozosepela na bino moni boso kosinteresse na misiki wana kala ndemo wana c'est la base marke bazodeforme ekotikaka ndemo wana yango kaka parce que tozozwaka wana tozobakisa biloko tozwaka wana susu ndango wana leso na biso ndango wana tokobwaka et puis musique moko bio bino bosala ozomona bio mpena do oyoka bétise te rien mwa babwakela eyalaki nango ezalaki nango epuis ozomona soki chanteur ayembi soki chant ebeti improvisation un bon guitariste akolanda naye chanteur ayembi te mais akosala baphrase na ye na mélodie na esprit bachine lelo mpo asala phrase rien baomobandaka na sebe kingwapa abandaka na sebe nze mfaza introduction na kati solisi asali baphrase na ye boyoki ye par après na ya sebe mpe boyoki epai na bango c'est difficile basalaka même moins fort en tout cas voilà amis téléspectateurs. Merci de m'avoir suivi. Merci à notre ami Sonnery qui était à la réalisation, Manzambi, qui était à la réalisation, qui a été à la caméra ce soir. Je veux faire un coucou à mon réalisateur et à toute l'équipe qui m'accompagne toujours à Paris. Christian Bamou, Coco Chango et Roger Kabea qui coordonnent tout.
Merci également à tous nos amis téléspectateurs pour l'accueil que j'ai eu ici à Kinshasa. J'y suis encore. Je crois que j'aurai d'autres interviews d'ici là. Merci à vous de nous avoir suivis. Merci à Vieille Yossa de nous accompagner ce soir et je vous dis merci. À très bientôt sur Elite Media France. Abonnez-vous, partagez nos émissions pour enrichir, surtout agrandir notre cercle. Merci et à très bientôt. Bonsoir.